So oyoki ngai na ote original, koya na logique te. Mpasi danger eza, yaka nde mokili ezomema yo. Ebala makasi, soko force na nage, okokufa. To oyebi, landa mai ndenge ezomema, me batela nde mutu. So ozo comprendre, Congo, longola boye, mikitisa. Chemin eza wapi? Combien de petit na quartier ayekoli moto, asombi 1 litre, apesi moto ya moto, boseke e petit zoba e wewe. Lelo ayekoli moto, bale bakomi camarade ya moto wana terrain. Après 6 mois, petit bomonaki pamba. Ntango ayekolaki moto, abali, abengi mpe bino bato boza bagoigoi na français, boke mpe fête, bokumisi petit osalaki fête ya malonga. Bino boyaki avanga, bobali te. Nde ndenge nini komanga petit na bandi wewa na miso na bino, bocoli me nabengi na fête mpe boye bomeli na nga na bino, naza avantage. Ye atanga te, mapusani na vie, boyebi français, botikali si nsima. Yeba Kongo, yo ola te kolinga Nzambe ekomi ya profit. Nzambe akomi lokola pari foot na winner, beta ya 300 na tongi, ebima 100 000. Kende oluka na kokoka te, mais senga Nzambe mbongo, senga mapamboli na yoko. Nde balobaka nabengi voiture, nabengi voyage, nabengi ndako na miki yo, nabengi libala, nabengi budget. Yoka, yoka, yoka nde bamiso balobaka, yoka nde bandaka bango kosenga mbongo na franc te, senga na dollar, nasengi euro, nasengi euro. Yo osengi euro, tala mpoka botie bato maka boye ko bandeko. Yoka, soko prie moke, okozwa moke. Nasengi million, nasengi million, yo saka na million. Tala makambo naloba, nazoloba na yo. Sapota mwana akende yango classe ya tombola, asombaki na ballon lokola mwana moke, atondisa bapapier na kati, okomamela mwana lokolo mbangu moke, sapoti fo kwea me mwana kamaka sapoti ebimanga. Mpo nani? Papa alinga yo te na mama ya na mwana mosusu na kati na akoti te. Maître atali kaka boye, l'échec ya classe ye yeyo etemela mwana sachet Viva ya ngongi, buto ekangama na point, elamba lokola masusa, mwana mobali na elamba lokola libaya, ozomona kupa mwana classe lokola mitif, bic ya mwana ondila envoûtement etondama, ebeba nano, yeki ekomi te. O mwana nini? Bandeko baye na ye, maître so baka kotuna ata likambo, seke otikalaka ozala l'échec. Ata aza mayela, yo ozala na coin. Mwana te batiaki na kiti ye mo, eza na koto, babatiaki libanga, faa na coin. Oyokanga, merci. Longola bafutilité na vie, tika kokɔta na makambo ya bato wana, eza actualité ya vie na bango. Luka oyeba ngai nayela nini, age epusaki, nakende wa wapi. Oyo naloba na yo, lamukaka ntongo na méchant comme oza na nyongo ya motu moko, benzonga nde nyongo kaka ya yo. Fo tunaka na matokola mbange bando onuna, nabima piakere ntango nakolemba, nakosimbisa nga na nani na nakobombo saka na mboka oyo. Mama na moyo ebimi, ezobesa bato lukika na kolongwa makolo banda mpo Matete ti gare mpo na 5000. Nandimi natambola mpo nazwa yango, ke nafanda nakimi moi, me nazwi rien. Nalingaka te nakende otala bandeko bapia nga fufu ya litio, komemisanga bana balala, ondire nga nde beau frère oyo mama leki. Omwana mwana mosala alinga kolala te mpo amoni moke moke aningani. Yo mpe soki okitisi ye, bakitisi fufu moke mpo batela, batya fufu ebele, ezobondaki lokola mwana yo lala ko bebe me na motema mwana nde naoba na yo. Namona makambo kolinga kobima boyi te mpo ozwa 100 fois pa bato. Kende place okobeta cope, bawololi yo, mobimi 100 fois, famille bayebi te, bamoni yo na intérêt. Soki odebrillaka yo moko, atoki feti na lipapa, bandeko nyonso bakopesa yo valeur, bakotala tricot olati te. Ye na vie ya pasi, azodépendre na nani? Ozala na valeur soki oprésente bango mwasi, bakopesa respect. Jo aza courageux, otali na poko so mwasi atuni: "Outi wapi?" Ah, to pecho autaki Angola, totambola na ye mingi. Apeti moko bon, apesi ye mbongo te, malangwisi ye na ba. Bato ya Kisasa balingi bavie oyo ya bassesse, nde moni bakaba vi mbeka. Sikoyo bango bazoyenge na Kisasa, bachallenger. Ntango atimba elobi, ntango na konuna ekozala manka mikuwa, soki elembi naza na danger na makila na mai, nakota na challenge. Omona pa te cop, soki abimi likokoto, likokoto te, azangi banki ya banki, me banki ne ndako okamaka ba wimi na kesi, abimi na ntongo neti eloko te, na poko elongi ya mawa, mwasi tia nzungu na moto, papa wimi eleka 3 jours, 4 jours, manke etali ye te, papa pan bokokama ile te. Mpe nsima ba vie échange, obunga te. Mwasi oyo mobali azomona mwa 100 franc, koseka bana, échange, kosaka na bana, bozotala me pecho asaka mosala malonga te. Ndenge nazozwa kimia na vie, organisation, makambo ya mike epesi ye raison. Akomi mutu obombaka sansa, vie ezomata, okamana kuna ba me pecho afungwami. Bienvenue chez nous les abonnés de Concept TV. Bonjour, bonsoir. Vous allez voir pas trop d'opération mpe libaku ya kolanda émission na bino kitoko, La Vie de nos artistes. Topesa makambo ndenge eza. Cynthia Mbombo afuma bino na kote ya monene na Kilimanjaro de la presse congolaise. Oboyi kosalela na yo. Nos fidèles abonnés, s'il vous plaît, bokomaka bémission, bokomotaka, esalaka biso tellement kitoko. Bino mpe bango bolinga kosabone te, boyaka botala émission, osimbi nzela, okei. S'il vous plaît, abonnez-vous, abonnez-vous massivement na kati ya Conseil Touch TV, parce que awa tolobelaka kaka makambo eleka na réseau sociaux, tolobelaka baactualité mingimingi na temps réel, parce que ezalaka mosala na biso. Toyaka mpona kopesa bino banews ndenge kaka tolobaka. Na je dis grand merci ya papa et maman babi couple Milano, toujours wana baboss oyo bapesanga opportunité ya koleka na batélévision, okotaka nga na bandako na bino sans que tokote. Esalaka tellement bien. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Na nsima caméra nazalaka bongo na Devi le Cuivre, donc na plateau na nga naza moko, naza bongo na pasteur John oyo tokomeka mpe kosolola nde tokomeka mpe kodécouvrir qu'est-ce qui s'est passé na banungunungu oyo kaka toyokaki. Nde babake information ezalaka toujours rapide mpona kokomelaka bino. Mais toza na pasteur John, je vous confirme, tokosolola na ye, bokomona etaka ndenge bosengaki biso. Levi Leki, si tu es d'accord, fongola plateau, toyamba bongo invité na biso ya lelo, pasteur John. Bonjour. Bonjour, monsieur. Bonisa? Très bien, très bien, par la grâce. Très bien mpenza. Et makasi. Basango toyoki oyo parce ebangisaki biso, bato balandaka biso tellement, balingaka yo, babisimisaki yo otala biso. Pasteur John, qu'est-ce qui se passe? Bon, omoni, toza na pays moko, jalousie eza makasi. Jalousie ya Congo elongwe epai ya bango na bango, ekomi ti mpa bato bazoluka makambo esi esimba. Nini kosimba? Est-ce soki naza na ndeko ya soda te, ngai natanga te, nde naza na part te na pays ngai nabotamela? Ah, babola na Congo baza na pui te. Pourquoi? Oyo tozoloba mpona kosunga chaque moto azonga na nzela. Kaka nini bomoni na mateya topesi mpo moto ayeba koluka, atya Nzambe liboso, azala courage. Nde bokotinda mandat d'amener. Oyo ya mandat d'amener botinda te, oyo ezanga ntina nde botindi. Comment bolingaka évolution ya makambo baningi ezala na kimia te? Conseil gratuit: soki oyebisi motu ke luka vie, nde komi ngambo. Nani akolukela yo vie na place oyo ye moko kolo yo Nzambe atia akolisa yo? Koma nga mokolo lokola ngai na âge ya 24 ans, nakabela nga bato bazwa vie na ngai ya nyongo, comme si nga moko nayebi olongo kosala te, nakabelaka vie na nga bato. Koma église oyo Nzambe apesa biso droit koprier, tokota lola, or ye moko kolo mokili asala nyonso na mokili mpe apesa biso lipa. Ntango moto azwaka idée kosala bwato, est-ce classe ebimaka te? Moto atali kaka na ngambo, ebale eza kuna, mpo nakende kokatiaka nage eza bien, komemaka bakoli na nage ekozala kilo na kokwesa to na kokoka te. Natala ntina ye lokoyaka te, nazwa nzete na kati na kosala sabeti eloko mabwa bwato. Ntango classe eye nsima, nde basali bamasuwa mpe ekemaka biloko na poto. Yeba yango, mayele Nzambe atiela bato eleki université nyonso. Oyo napesa conseil vrai: bafourmi batanga te, mais soki ozwi fourmi otie wana, makambo fourmi asalaka, mais bazwi barobots batie 100, bakokoka te. Fourmi aleki robot na mayele. Soki ozo comprendre nga, nayebi te ocomprendre. Sikoyo toza awa, est ce que oyebi ke mokili ti ekomi chômage à partir ya mindele? Excès de koso nde babebisi mokili. Satan abebisi mokili te. Satan abiki akotika moto asala masumu, apengwa ebele. Tozalaka kala, pourquoi balobaka ntango ya 60 ezalaka bien koleka lelo? Ere wana barobots bazalaka te na mosala. Mpo makambo emarcher, faut bazwa bato 1000. So bokoti 1000, ntango bakofuta bino salaire, epusani motutu na ndako ndeli mpe ebimi. Lelo kaka bato wana bacréer barobots, robot moko akomi na place ya 1000 personnes. Makambo ezokende mbangu, mais intérêt komi ya bapatron, babola bakomi ebele esa misala. Pourquoi? Robot moko asali misala bato 10, mais tozoba boulot eza te. Classe eye ebele, misala ebimi te, bato basisi baclasse, bakosala te mpo barobots bakangi place. Ere bango bosala, basali idée, robot abimi, babeti maboko, makangi place ya bato, nzala ezocontinuer na bato. Est ce que mayele oyo mokili eyebi? Jamais. Nayebi te ozo comprendre. Fungolaka bato nini eza nakobeta calcul, makanisi ya mindele na bakresi. Soki bolandi, bokotika na français sa misala. Bozonga, toluka misala oyo ada asalaka avant classe ebima. Misala oyo ada asalaka avant classe mabilanga, oyebi courage ya yo, oyebi kosukola bamituka, po depuis Canada asukolaka bangombe. Ngombe na moto bapepre. Soki osokoli moto, soki osokoli ngombe to taba eto, so ozo comprendre na te. Soki ozolanda bien, bamétier wana yango nde ezopesa lipa mikolo oyo. Soki oyoki vi soni, ekolela liso nzala lobi. Boya lokumu, kita kende se soki opia nga raison. Bamisala bozomona bato bazolangwaka na babar nyonso tu basimbi kisi te, nyonso tu baa basengi te, bacourage baza. So omoni Kongo molili, okolela nzala. Omoni Kongo mingi, okomona lipa. Ozwi vi, opesi minene, otikali na lokumu sa mbongo. Okoti na potopoto, babololi yo sachet ke ndako, bana babetelo maboko ngonga ngoyo. Eloko ezangi na RDC de soki tolobi boye, lisumu eza wapi? Est ce que ata na prie ti na sa part oyo Nzambe apesanga na mokili, nasala ange akosalelanga mpo nalata elamba, ange mpo aponelanga couleur? Boniko bateyi bino nini? Zonga mutu. Ata oprie ti na sa, Nzambe ava sala fa mono bimi na ntongo ke cope. Soki kopa mwa eza te, kende ya pokwa. Oyo atournaka te azwaka mapamboli te. Ata oprie mingi, okolota ba ange, mokokumela te, okokufa avant. Mais lola eza ya yo. Soki oza comprendre nga, eloko tofungola bato. Yango nde baproblème. Et pourquoi nalakisi bato vérité? Comment toye mokili, baninga batika na mpasi, bino bosepa bomona yango lokumu? Jamais. Boya injustice na vie. Linga makasi no nde omona lipa. Soki ozwi, okokabela oyo olingi, oyo okopimela opimi. Mais mpo na koyebisa bato ke baluka, tikela bato nyonso to baluka mpo kimia eza na pays. Lupanga kofutela, soki yo moko oliaka, biso toliaka te. Mokolo koyina oyo topiye kopani, tokopiye yo. Nakosi napesa schéma te. Mama, to akuluna eza to ya makambo etali pays. Kolia soki ezongi normal, kimabe ekokita. Même na ndako, bana batanga, soki nzala eleki makasi, bando osenga lipa bavoisin, ba bavoyou classe ya bango bakotya pembeni, koye makambo ya nzala tosenga, sino te tokokufa. Omonaka te, mama nyonso soki aza na mbongo atindaka bana na français, mais soki aza piaka mokolo yango, mama, mama, j'ai oublié ça, mbasi no nyama, loba lingala. Awangani français, même tatindaki mwana aloba français, likolo ya piaka azongi ti lingala, po heure apasi kotanga makambo oyebi mpenza malamu. Apesa schéma vie toa na monde moko, fo oyeba yango. Moni eza contre temps sur temps, ntambo wana ekenge vivre na Kongo lokola mwana moke. Soki olaki ya bino, kopesa ebombo, tozwi lu, tozobeta likolo ya sete, akotuna rythme ndenge ozobeta eka, azobina. Soki okati ye pati, atiki kende na Kongo boye, koyeba rythme te. Kende ozosala, soki lipe ebimi, kumisa Nzambe. Oyo akoyeba ota wololi leka na lipapa, bafinga, mais sans fait ke ekende. Omwana ntongo moto akolamuka na esengo, yo moto alofunda alali nzala na français, voya bimi na lipa, akumisi ko Congo. Yo bapays, eloko ezoboma bino na placement oyebi te. Olingi bala dada sans entraînement, okoka 90 minutes te. Biso bachallenger fou terme, nayoki coach telemaka wana kintwamina kombeke sango comment voya ndinda na mpasi. Moto ya français alali nzala, okoyeba base renversée, deuxième minute face retourné. Soki oresi na vie, kotala babudget te, tala mingi, talatala okaki tatala monene te, okaki tatala ndambo, taka loko ozoverifie nzoto kwa na nyopi, oyebaki tatala wana ozoverifie po challenger balongolaki bouton na moto ya nzela. Vrai challenger e maso longo makodi ate wapi yango, longola boro, change ata kitata mingi mingi te. Kitata eza mpo na basi, mobali ata kitata mingi nayebi te bokopesa mama elobi yo. Mobali akitata ya mingi akendaka kopi te, abangaka tentire ekobeba. Mais vrai mobali neti babiso, nga kutu na masi mosu tala poche ekangamaki awa. Ah, wapi kote na gauche elongwe bien boye. Moto alongwana mpe nayebi te. Tokutani na bis, ntango totani boye likwa masolo ya pays, ntango totani elongola poti, ntango nalongo awa, challenger atala nzoto te, azotala mbongo. Babiso oyo abiso makambo ya mike oyo eza pays moko, fo oyeba. Nga so na mbongo moke, nakendaka makolo, nabeta 6 mois ya makolo. Yango moninga nabelaka rare mpo natambola trop. Nga bana bapolele, nga kosala retour ya poto 8 fois na makolo, ekokoma ata ba 8 fois na selon kilométrage ya vie na nga. Natambola ya tembe, yango nabelaka rare. Barotili nyonso ekauka, nakausa nzoto lokola mbisi ya kokauka. Nabelaka pe te. Nga ata nalete 4 jours, bantiko bayebi ke oyo adamaka te banda kala, tokokende na ye wapi? Na te sozo comprendre. Challenger alali awa, biloko elala elekisaka nga mpe diare te, libumu ekoma renverse. Mama, naopesa baconseil, yokanga très bien. Challenger alali awa, et puis nga so opesi nga tia miliki 3 jours, nde opesi nga leka pulupulu. Nga fo basinda bulukutu, batia rouge, bama ya lobo, nde baguna nga challenger oyo ekomisa nga leader. Napondaka malewa kosomba partir etekeli nga. Soki olati bodi na osombelo malewa te, oyende koluka mibali oye koteka te, okotya moke na nga. Moto atekaka malewa, bamama bakola kala, azobanga liwa, fo atielanga mingi mpo akende lola. Bakotaka mpe malewa sa na mbele te, batekaka na esthétique mpo obanga mokotonda te. Nga basani oyebi wana, basani ya kopal oyo basikola yango te. So bakile baleki ebele, bakotisaka na mai moko ya fulufulu, babimisi, batali bato baza te, bapangusi na elamba, batieli nga mbimbi. Nalinga basani oyo ozokasola nduna moninga etikala na batieli owangila likolo challenge ya tout fait. Yo wana bambimbi na nga wana, so nakoti malewa tembe awa, et puis na pyramide pondo ya 300, fufu ya 700. So okebi te, fondu kutu ya 800. Okamamo yo ngai mama bakolanda te. Eloko wana obebisa pondu, tiaka supu ya 200 ya pondu, mais fufu ya wi nayebine na kosala bafufu libulu pourvu supu emema supu emema badinya. Nga aza oyo période ya quantité, oyo période ya tokoma lobi apesa bashema. Tala, olingi okoma mpaka na vie, yoka makambo na oloba mabe na yo nde minene osalaka te. Molingi kolambaka lokola mokonzi, mbongo otamboye na kosenga, bapesa mwa 6000 francs, fo yoka mana yo tiki mbabola te, nasomba makala. Zoba motu, zela basisa kolamba, nsima ozwa makala. Mbabola etikalaka na makala. Nazoloba na yo biloko na nga moko atalambi na 0 heure, nalambeli nani? Nalambeli nga moko. Kutu soki elala eza avantage, comme si nga soki olobi mai nabebisa mbongo ati eza te. Oyebi kovivre te. Yo koyelaka kolamba ava lokola ministre oyo mpo ozolamba lopango, bana baleki ebele, ntango kobela bakosengo ebele, maotonda eza te. ONG obimi, UNICEF bikabakaba. Ngai te, ngai te, nazopesa schéma challenger. Nafutela na lopango oyo, ah, fo oyebanga nafuta lopango 2 ans sa wese nga mama natama na kosumba lokwa zemi ya kobota. Mposa kosumba ye na 9, foka yango ti 20 heures. Yo so gena na nye lokola église babipekisi osumba na poko. Tala, challenger alali awa, tala, naseki na naopesa babriefing oyo mpenza. Challenger atembe nzala eza, soki opesi nga biloko mai naleza te, mpo nyonso ana posa ebima, fo nabimisa bongo na remplace okutana bakopo oyo. Tala o mokili te, mama naseki, naopesa bapiste challenger la briefing. Yango moi ntango natalaka Congo, bato bazoyeba kovivre te. Toza na pays oyo, yokanga bien, pesa yo moko valeur koleka libanda. Okokutana mutu moko ta kopesa yo valeur koleka yo moko. Bato ya libanda totambola na boboto oyo bakomona fo baza kaka. So botambola na bano clair, Kongo ekoma oyo ya malamu nde bima mabe, oyo ya mabe ekoma malamu. Ntango ozotambola, kotambolela mutu te mpe kobima na compte ya mutu te. Soki ozovivre na ndenge kuna na regnaka bayebaka nga, okobanga kokende na commune wana, nzoka nde ebombi mbongo. Mpo nga commune na viva kuna mingi na basi, soki kokope ebimi kuna, mai nakende eza te, mpo so nake bakomona nga ke eye azalaka prêtre, akweya nde ndenge nini. Parce que ngai nakomisa Kongo lokola na bunga. Je te dis, nga oyeba ngo oyeba nga te, m'en fous. Mpo na kwanga naza kaka esika nafutela papa lupanga bi tokongola bambongo 5 $, 5 $, toza so 9 porte mpo akongola abenga soki bloko baya kopepanye. Natali bazosimisa bato mbongo, bapepa tutu, babangi ete 60 $, 70, okopianga te. Simisaka bato misusu, nga nazalaka te. So bloka pesanga, papa lobanga pesanga, obenda bloko na ndimi. Nafandi, natali 65 $, navandi, becalcul ezongi e challenger. Nabimi, natali périphérique ya lopango lokwa terrain oyo nde arbitre averifiaka terrain va match ebanda. Nabimi, natali lopango, oh, oyo eza kopa chando. Nga moko nakoka te, eleki mpasi. Nabimi na te na quartier, nani alingaka cope yango? Omoni, so olingi minene na quartier, okola te bacope. Na vivaka lokwa na simplicité, abongabonga te, pesaka batutu mbote, vivaka lokwa na simple, okozala te bacope te. Pourquoi? Namonaki bajeune na quartier, naboyaki, nakebenga petit nanga moko boye pene azalaka courage neti nga. Ye mpe soki azwi bacope, alekaka 5 balabala mpo abenganga: "Vieux John, oza wapi? Conteneur ekitaki na beya te, tosala tolanda kopera." Ntango tokokende bepa, tozela yango mpenza boye, tofandi na kwa soki oleki ta miyibi bafandi, balingi bayiba, toyeli bino te. Conteneur eza na kati ya compagnie, tozela babenga challenger mona to banangalisa banaye baza awa na biso oyo boye moke boye 6 oyo bazangi patience, bazo so tokanga mitema, babengaki misusu. Na baliki, namoni bato na beti kala, nakosi na basi bakei, nzoka bafandi wana. Tozala moke, mbongo ebima ebele. Challenger, yo so ozalaki na patience, ofo pusa ti na porte lokola okende pembeni, soki okomi patron maye tobengo eza te. Balwa vie na biso tongo tozwa wimi, tokomi ntina 14 000, mbongo baningi ebakisami likolo. Challenger. Ntango nakobima na poka kaka na sokoli beba mabibi to etikala kaka na douche mpo esengo ya mbimbi ekoti na motu. Apesa ba schéma vie. Nzambe alingaka bato ya boye, moto akobongisa mbangu. Na église okoki prier ti na 100 ange akoya ta tikelo mapambo eloko na porte ya ndako. Eloko ebongi bato miyaka église. Omonaka te basambeli bapiakere. Balingi yo osamba koleka koluka. Mais comment bato bapriaka te Nzambe azotika mapambolo elanda ba bango. Bayebi loi nature. Nakosangisa na bapagano te, pagano yo. Ange nde akofungola kopani asasaka abenga bino basantu. Yo. Bateya yo makambo angelus ela molimo. Awa eza bar poto po koma tongo fo dame po dame fo luka. Po luka fo za challenger. Ba biso bar poto atembe. Natalaka kopi te. Natala nde kuta eh, nabenga petit na ngai ya. Tosenga pau. Petit na bika toluka petrole. Molangi ya petrole. Totuni molangi ya petrole 4000 ngani 4000 ebe. Tosomba demi coca demi yo. Oyo vie na ngai eza ngenga be outaka na mbimbi. Nyande baluka mbimbi. Damage ata olie te tika yango wana esala 4 jours okoma lokola nien nakosi alors tokosala libumu makambo pa pamba boliko yo bateya yo echanger yo tomema yango tu tochange tomaki tu tochange yango quand 65 $ na panti mpo nake benga pretina na bai 65 te na bi 50 po 15 ezala na kwanga moko commission na bombi 15 challenger faut tamba na technique. Ah, ma 2000 2000 ezali na compte na ye lokanga na pesi okopi longwa 2000 na kote na oyo mpo nga ningai petrole te nga tosango na maboko yo oyo te totyaka petrole na botya petrole wana compte na yo ekatama mpa na ye 25 25 nakomi na kombe puisque 40 papa panga na ntongo eh, ah, biloko boyebanaki na ye ya ngai mpo na babengi ebele nzoka nde biso totumaki libu tokunda mpe tozipiki challenger bamana bafia lopango eh, basalaki moi bomame mais ntango bamoni kaka soso échange wilki yo bamo ya jo nakulumela yo eh. Ngabi mbongo ya binyanyeti e nakulumela yo eh. Demande bandi okota omoni mbongo eponaka challenge te soki ekomi na maboko echange so dossier elongoli ke oza voyou elongoli ke otanga to okomi mutu mala malamu eloko eboye bacongolais balingi minene koleka koluka o oh, soki oluki okomi na mbongo ata oza voyou bakomonoka moto so ya solo makambo elai na Congo apesa schéma nalinga kotambola na moto abi français pembeni nanga te soki aza piaka balingaka misala te naye bango nga tambola na moto ya français pembeni nanga te soki azangi piaka mama keba na moto ya français lolendo aoboya misala na sa bagros mots. Je peux pas faire ça nga aza bagage hein? Akompare na bato ya TV nazo souffrir. Omoni alobaki na information naleki na G4 ezi kuta azali na G2 boyo G4 osuki wa wapi balinga discussion na bis so bongo bokorige abandi français lokola aleki bino na français moto akokende aza te botikeli raison. Il a raison nzoko nde tokoki nde français te moza balokuta toboyika mindo nomination obonga te aza na raison mpo toboyi français kibolole nange ekobi ekobima tikala nango yo aza na raison oui je parle oui ah, ah. Ezali bongo oui mo ke nango yo tala apesa mboka tala nga nga na challenge tala ya tembe nasi natambwa na soso na poche oh. Oui te ya kobela ezali lipende na parti naketa bandeko na nga batieli nga 3 na sibul lokola na mesana koliaka na teknike naliaka mbisi moke fufu ebe na kameka musuni moko ebendi fufu nyonso na kota musuni mosusu etikala orphelin nga biso naleya pamba eza wana bebisi chando fo ekende ndako ekomonaka marchandise kwanga mokolo mosusu yo nakosi bayelanga mai nabenda yango boye lokola ntango na basashe ya pembe na poche lokola bapina reserve nabimisa na zinge na kati nakanga ngo motu nakotia na poche bataleka e osilisa banga nalie bien to nde fai na po yo ebebela ngao challenge yo ekenda ndako tala nazebisa yoko oyo naseki nano nayebi so Congo so oyoki ngai na te original koya na logique te place danger eza yaka nde mokili ezomema yo ebala makasi soko force na nage okokufa to oyebi landa mai ndenge ezomema me batela nde mutu so ozo comprendre Congo longola boye mikitisa chemin eza wapi combien de petit na quartier ayekoli moto asombi 1 litre apesi moto ya moto boseke eh, petit zoba eh, wewe lelo ayekoli moto bale bakomi camarade ya moto wana terrain après 6 mois petit bomonaki pamba ntango ayekolaki moto abali abengi mpe bino bato boza bagoigoi na français boke mpe fete bokumisi petit osalaki fete ya malonga bino boyaki avanga bobali te nde ndenge nini komanga petit na bandi wewa na miso na bino bocoli me nabengi na fete mpe boye bomeli nanga na bino naza avantage ye. Atanga te mapusani na vie. Boyebi français botikali si nsima. Yeba Kongo yo. Biyaya. Naopesa ba briefing ya vie. To na posa solution. Tala, oyo naoloba oyo oyoka nga merci. Longola ba futilité na vie. Tika kokota na makambo ya bato. Wana eza actualité ya vie na bango. Luka oyeba nga nayela nini age epusani nakende wa wapi. Oyo naloba na yo. Lamukaka ntongo na méchant comme ça oza na nyongo ya motu moko benzo wana nyongo kaka ya yo. Fo tunaka na matoko olambangi bando onuna nabima piakere ntango nakolemba nakosimbisa nga na nani na nakobombo saka na mboka oyo nakoloba no polele ere makila nana eza profite nakoloba no makambo ya mike yamoni nga naka très challenger finga nga me nakuta na 100 francs Naboyaka kopi te. Ata mama na moi ebimi ezobesa bato lukika. Nakolongwa makolo banda mpo Matete ti gare mpo na 5000. Nandimi natambola mpo nazwa yango ke nafanda nakimi moi me nazwi rien. Nalingaka te nakende otala bandeko bapia nga fufu ya litio. Komemisa nga bana balala ondire nga nde beau frère so mama leki. Omwana mwana mosali kolala te mpo amoni moke moke aningani. Yo mpe soki okitisi ye bakitisi fufu moke. Po batela batia fufu ebele ezobondaki lokola mwana yo lala ko bebe me na motema mwana nde na bana yo namona makambo kolinga kobima boyi te mpo ozwa 100 fois pa bato kende place okobeta cope bawololi yo mobimi 100 fois famille bayebi te bamoni yo na interet soki odebriyaka yo moko atoki feti na lipapa bandeko nyonso bakopesa yo valeur bakotala triko olati te ye na vie ya pasi azodependre na nani ozala na valeur soki opresente bango mwasi bakopesa respect jo aza courageux aya kopana biso te naloba no polele mais soki olati veste ozalaka bisenga senga meme na feti bakotelemiso tema mpe moto ana kiti lokoso ya famille eza yo soki oboyi na miso ya bato okisa soni okesu mpa nakopesa fufu orate nya fo ndima kaka awa bano polele yamoni ngai naboya biloko oyo finga nga me nalukela nga nga na na age nakobunga te partout bongo mpo naluka mbongo nde nabunga Soni nini nakoyoka oyo nzela mbongo nde nzela vie. Ebele tobengi bango ba patron baleka na vie okutu nge ezokende bien. Ebele bazwi mbongo na kini te na banzela mayi. Batambusi ba tricot babeleli na bazamba. Bakongoli ba masango ya mbuma na ba bikolo. Azwa kotondisaka ba sac ekomi 10 sac aye kini akomi pretre. Tango ateki azongi 3 tour azobeta tour na kisasa koza pretre kuna kini kisasa ke nzela mayi. 5 tour 8 tour andimi bangumi na kotambola molili. Akanga kisasa boye ba paye ndako apaye karo oyo nzambe aza justice alingi koleka nga yo olingi via lokumu ya kosengaka bandeko batinda ko mbongo mpo renyaka na bar ondire prêtre or moninga akoti nzoto maki atala avenir avi manka famille na biso tobonga te soki na bomi nzoto te elipe kobima te akoti vi na ye manka abungi kisasa mpo aresi lobi bato avi bango wana bateya bino nini kaka nzambe atiki nga okufaka mpe te courage oza nango Bima olingaka te yekola métier eh eh bala tio kopo faux cop bamemo awa faux cop olingi nini comment olingi mbongo boyeba mbongo nzela mbongo epe epesaka ebele batikala bakisimbi kisimbi ata akolaka te me moto evimbaka yo oza ndenge nini nazokamwa bana kisase surtout batondi na église balingaka masolo ya prophétie te balakisi nga neo mpenza 2022 namoni bato 30 babongi yoko bagogo yelezarema azwi atomboli wowowo tuna nga e bolole yo pongi ya baba nazoyebisa yo eh. Challenger asepelaka na mateya ya bongo te. Challenger alotaka e nga soki nabimi te lipe ekobima te. Challenger loi nature avant napambola bafo natia elongi na moi, soki natia elongi na moi oyo nakozwa soki nabateli ekonzo te moyen mata eza te. Challenger est ce que changer akotema na prophétie? Première prophétie nga nga moko soki nabimi te prophétie ekufi mpo esimba nga moko nabima li alors nde mateya boye natie bapaster kaka kaka yaka sala boye yango omoni bato bakende eglise koluka lola te kolinga nzambe ekomi ya profit nzambe akomi lokola paris futi na wine beta ya 300 na tongi ebima 100 000 kende oluka nakokoka te mais senga nzambe mbongo senga mapamboli na yoko nde balobaka nabengi voiture nabengi voyage nabengi ndako na miki yo nabengi libala nabengi budget yoka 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 nde bamiso balobaka yoka nde bandaka bango kosenga mbongo na franc te senga na dollar nasengi euro nasengi euro yo osengi euro tala mpo botie bato maka boye ko bandeko eh yoka soko prie moke okozwa moke nasengi million na. Nasengi million yo saka na million. Tala makambo naloba mama, biloko nde ezomemela nga ngambo, baconvocation ezokoya po verité eleka. Naotia bino nde polele, nalingi tokosela Nzambe na Satana. Nzambe eza asala deja mpe so ota yo vi ovivre kobimisa lipa na jokoma eza yo yo moko. Aloba polele, noir sur blanc. Ah, ngai naoka na mawa, Congolais pasi, balingi makambo ya lokuta, bapesa yango miso ya verité, baboyi. Place aza na mokili, ayebi nano kolukela mokili te, masengi lola mingi. Awa place oza, ozokoka te, ndozosenga lola oyo omonana te, bateya yo koka awa okota lola. Kolo nzoto yo ntina 30 ans, 40 ans, 25 ans, ozosengaka lokola bebe ya 8 ans, sisi nguluma sika. Oh, ebele baza awa, ebele toza na Kisasa. Nakolamuka na ntongo boye, ya peti ya kolia eza na nga ya mbinzo, mais lokola nazangi mbongo, nakuti pondu, naleka pondu. Mais age ya 35 ans, mais mokolo nabeta cope, nazwi 10 dollars, oza na maîtrise te. Navivaka na pasi, natika via loyenge, namema vi maleme maleme. Nzambe apambola ebele bakende église à partir ya contrôle. Nzambe akopambola oka na nzoto apesa yo, ndenge atala kolingi yango, ozomema yango na conduite abi te. Akelela, azanga, atanga te mpo na classe de conduite, mais modèle alingi nzoto etika, napesa bafefere nsima mpo alingi nzoto napesa ye. Ebele balingi nzoto te. Soki aza piaka, maloba malamu, simisa ye 10 dollars, awangani kolema, azalaki na nzala, akomikaba na masanga, vraimen azonga na kwiti ya kobeta masolo ya barke, projet ya vie. Soki alamuki na ntongo, piaka kota dame, bato bafandi na dame na masolo kobeta, kotuni, alatomboli masolo ya pays. Namoni pays kobonga te ya masa, moto alangwaki na butu ye. Soki oyoki, okanisi moto ya malonga, nzoka nde piaka ezongisaki ye mayele. So akomi nde soki osali mpenza batamfutema bango oyo botya vi kaka, akonunaka na bapromese boye ti okokama, akomi malanda ngombe ya bapecho oyo amemaka bebe na bomwana. Aloba no polele, et puis bamonelaka bango ata bauti poto te, Angola pamba. Soki auti Angola, si abiki na kolangwa mingi, onasenga te eloko moko malonga, banda butiki ye kaka nde bamemi na bar. Vie tokozala one ekala na petit na ngai, nakoki kozwa yo. Yesu abetelaki babriefing ya quartier, on dirait doyen ya livre. Oyebi te, bobetaka bale mami to kuta akonga masolo ya petit na koleka ye moko na ye moko. Petit yango azobasu te. Petit bibi moko otyaka na shimiti na tere oyo a ngai wi okanga te, tobetaka na babaudouin, yo moto otyaka bi ya shimiti. Ah, vie na kwani mpa batiaka to asombele bute ebele bolole ya yaya totali na poko so mwasi atuni outi wapi. Ah, to pecho autaki Angola, totambola na ye mingi. Apeti moko bon, apesi ye mbongo te, malangwisi ye na bar. Bato ya Kisasa balingi bavie oyo ya bassesse, nde omoni bakaba vi mbeka. Sikoyo bango bazoyenge na Kisasa, bachallenger. Ntango atimbelebi, ntango na konuna ekozala manka mikuwa. Soki elembi, naza na danger e na makila na mai, nakota na challenge. Omona pa te cop, soki abimi likokoto likokoto te, azangi banki ya banki, me banki ne ndako okamaka ba 8000 na kesi. Abimi na ntongo neti eloko te, na poko elongi ya mawa, mwasi tia nzungu na moto, papa 8000 eleka 3 jours, 4 jours, manke etali ye te. Papa pan bokokama illettre mpe nsima ba vie échange, obunga te. Mwasi oyo mobali azomona mwa 100 franc, koseka bana, échange, kosaka na bana, bozotala. Mais petit asaka mosala malonga te, ndenge nazozwa kimia na vie, organisation makambo ya mike epesi ye raison, akomi mutu obombaka sansi ya vie ezomata, okamana bakuna ba e. Mais petit afungwami, petit azaka likokoto, nzoka azaka mayele. Trop tard, vie ndenge eza, soki omilingi mingi sa ekonzi kokweya, miboya mpo bomelaka yo oyo ekopesa esengo lobi. Eloko ezangi Bakongole ape bokosela Nzambe, eza blocage. Tonga te, ebele bake poto, famille ememi bango, bateki mapangu te. Mosala ndimaki asala ya soni, alingaki ekonzo elie ye 7 ans, mais ntango mbongo tike ekoki, afuti tike, eloyaki ezwa kimia na poto. Yo ozalaki bambongo koleka ye, soki aleki, bozofinge na kopa ndo osala, nzoka alekaki yo na mayele. Lelo akomi mosi poto, olotaka okende, obetaka bakopo, ozwaka 300, okanisaka mpo okende poto, oleka ambiance mingi, otikala zoba. Bazalaka na masolo mika na bar, kuta ye na bar, soki azomela, akangaka ndako na se te, masimbaka bafongole ebele, on dirait patron. Moke moke abwaki na mesa, ele lokwa ngonga pra, so bato apeni batali député ye yeyo, bafongole balisi bato aventure neti nga. Aloba na bashema, so oyoki nga original. Mama, moto akochange yo vite apart yo moko. Soki mpasi ya vie ete yo te, oyo etikali pamba. Kolingaka conseil ya bato eleko te na boboto. Yo nde ezala na boboto ya yo moko, oyokela yo mawa. So comprendre nga, soki nga nalingi nga tata oyebisi nga, nga naoyoka yo mpo nga kolo nga naboyi nga maoyoka yo eza te. Makambo eza na bato ya Kisasa, alingaka ye te, mazosenga conseil pa bato mpo basala nini? Linga yo nanu yo moko. Okondima nga te. Brosse ne ebukana. Alekaka brosse lere nyonso eza 500 francs. Nakondima amela 3 bières na poka palonga mabibi mais ti lelo brosse ezaka kokatana. Soko te na tongo na abimaka boso ndeye nganga. Aboya Pepsoda. Ezalaka 500 francs na 1000 francs. Mais mpo na kokaba bato bambongo mpo lokumu emata mbangu. Oyo motu nini Nzambe azotala omilingi te nakolingo nde ndenge nini naofungolo vrai soki ozoyoka nga na mwasi akopesa valeur koma na makambo mike ya fitilite okokaka te olingi kogangele mingi ke kopesa mbongo moke banda oyebi ke ozwaka mbongo te na ya malamu kaka mabe bana na moko propre tombola bakupe eza combien mais mwana jeune garçon azotamba na kupe lokola mudinda mwana moke asimbaka kupe ondira poli na judo tala triko ti na se ata baaméricain ya bango exagera boye te nazoloba na yo sapota mwana akende yango classe ya tombola asombaki na ballon lokola mwana moke atondisa bapapier na kati ekomamela mwana lokolo mbangu moke sapatu fo ekweya me mwana kamaka sapatu ebimanga mpo na nini papa alinga yo te na mama ya na mwana mosusu na kati na akoti te mete atali kaka bele echec ya klasi ye yeyo etemela mwana sacha viva ya ngongi buto ekangama na point elamba lokola masusa mwana mobali na elamba lokola libaya ozomona kupa mwana klasi lokola mitif Biki ya mwana ondira envoûtement etondama ebeba nanu eyeki ekomi te. Oh mwana nini bandeko baye na ye. Mete so baka kotuna ata likambo seke otikalaka kozala l'échec l'échec. Ata aza mayele yo ozala na coin. Mwana te. Batiaka na kiti mo eza na koto babatiaka libanga fana na coin. Mwana bima neti nganga. Batunaki kutu mvula ekobeta. Tala nazoka naseki nanu nazoya biso barealité ya kongo mboka nyonso wana tata na mama balingi kwiti koleka kobokola bana balingi bakende ya kasi babimisi lipa mwana azobimisa kwanga eh, ozweli wapi nasola thomson elala ezosantike bashofa te Mwana moko mboka oyo tala bilukaluka ana ote boye naomema ngambo eh. Convocation ezokoya susu kasi problème ezotyanga kala mal à l'aise yango oyo nate bino boye namemi ngambo babateya bino aleluya konginda lobi Nzambe alakisi nga Congo eza kitoko nde bolingi mateyi oyo naopesa cours ya briefing soki oyoki ngo original Kengela vie makambo mosusu beta yango kara makambo mosusu landela moto akozwa part na yo aza te lokola yo soki olingi nzala na yo ebatama linga bambongo nyonso ozwaka mpe yango raison mpo dependre na bato te bapesa yo valeur lokumu soki oke mpe bandeko batie fufu oboyi kolia te na na nzala te tala oboyi kolia lelo eleki 2 jours oboyi kolia opesi bango su 1000 francs Ntango okokende mbala misato, omona bana bayebi te bakomi koyamba yo, seke yayo azalaka malamu. Lokola aboyaka kolia, seke azalaka na mbongo ata atanga. Mais soki omoni kama likambo moke batiela yo eh, fufu ngo mimi lokola mabe omona teni bango pimo mpa fufu ngo ndire etebi ya elakisi ke mopa soki ayoki aboya epe kuna ka okuta maa filo ezali mabe koleka oyo se efe na adame omona bana bakomomona mundi ayeyo lokoso yeyo Omona bana bakomi kosala ba jeu bando bamba na mabanga mosusu etuti yo omona nini kaka bazomona ke oyo ayaka kosala initi bobangaka ngai te oya lokoso nde tolingi okende tika biso kimia nayebisa yo bakokwesa kaka sani nsima mokongo lokola kake soki oza na beta vc tala bana oyo bazobengana yo ah, ozosisa biso Naoloba na makambo nyonso oyo naoloba soki oyoki nga bien zanga nyonso tika na dignité dignité mpo eye atiela yango makala Nzambe mpe soki amoni oleki pepele pepele bakobomo mbangu baliwa mingi omoni satana te Nzambe alongola bato akabeli yo yo ozokoka kobomba yo te kopesa yo raison kaka te olingi komema nzoto yo na badanger molelaka bato koma nasala bino nyonso me olelaka lelaka mi mingi ce qui fait kolela no ezopesa baninga mpasi bakoka koyina nga pamba likolo na yo nsima nzela kufa omonaka te oh, eh, eh, okay, nakutanaki ne jeudi te ekuta asengaki nga soki nayebaki nde napiaki ye bilelalela ke akei eh. naloba no polele oyo azalaka te ti abombaka makambo na ye nzambe aboma ye noki te hmm. ayebi ke challenger hmm. aza ekosimba nakoso te Yo mona te ke moto azalaka motema makasi nde bapesaki makambo minene. Keba na moto ya bilela lela. Omoni basi oyo baumeli na mabala oyo babomba mpasi ya mibali sa babetela bafamille mobali honora ye. Keba na mwasi oyo opiaka moke mama ye nde batindaki otya litoi bango nde batindaki olinge e naye na badidi oya nanga na obengo pourquoi oboyaki te. Naa bana polele ya. Et puis nga mikolo na osakana te, olingi kolinga, oboyi nga okutu bien. Oui. Comment toza mibale, napiaka 8000 francs, nakutaka fufu moke loka bolingo eleka, natunaka te. Mais soki oboyi nga kutu, osengi avantage na talaka 8000 mpa na ngai na malewa eza ebele, nakeka 2000 na malewa kutu kombo na nga kala ekozonga na ndako tango malewa kala bashiki tokenda wapi, client na bango asire ngai oyo nazongeli bino mama na ote na kaka 6000 okomozonga ndako oyo esengo te. Me yo mwasi nalingi bato bayebi ngai, napesa 8000 francs fufu ka moke, nakopesa wilki mobimba, nakutaka tolo te ka mapapu lokwa mopaya na kingo, moye naloba eza te kaka mama kuluta alekaki mpo nasa kopesaki tolo wana. Nataka mwasi oyo alingi libala, toza nde boye mama. So alingi voyage, bongisa pine, aza bana polele. Ngai ninga makambo ngai nakobenga yo kali kwa fufu. Namoni mbanda te mokei. Oui, koma se na fufu na ngai ezalaka moke na donc mwana sisi konguluma sika aza na sani ya fufu sa akweyisa ya tata ntina mesa mbi fo libala mwana fa kweya fufu fo eleka ebele, tata fo aliaka tiki nsima bana baweleli taloko nazolanza na sa lokumu mbongo na nga moko jamais fo kende nasoka mambe nalingaki yo me otrahir nga mpo na nini mama, livraison eza totalité atuka kende ngai ekufi acle livraison eza totalité mama, fo livre nga bien, nakoso te. Et puis nayine biloko elali otielanga mai atia sinda, me nayebi ke fufu elalaki na mbisi, olingi otika yango na nani? Fo mwasi olobaki botiela papa mai ya fufu wana mpena mwana kobimisa masolo ya kompani alobi chéri ana okende directeur abengai ngai na oyaka mercredi mpo otielinga mai ya babi se kosaki nga mpe natonda nakende tala bien na kompani oyo ntina wana mai ya bulukutu bino botikala bolalalala moto akomema kilo meme eza tia sinda. Et puis map en tout cas bino bino mamala te mpe nguba otiela ngai epola ebele ndiro osolo okoti kolokota asombaki wapi nga nayebi tous les techniques, naopesa schéma mobali ya bien. Nga so obali ngo obali mpena mobali nalinga mpe te napesi yo mbongo ya wenze omata moto komo ozobekisa mbongo ya fufu na moto oyo okolambani wana part na yo olia mbisi ya pamba moto omataki eza mbongo ya fufu yo moteur oyo Nzambe apesa yo makolo eke wapi? Nga mpa na bala fo natuna makambo tokokoka 6 km a pied, okokoka kolamba ti 0 heure, okokoka heure baninga bazonimba ozopepola moto, okokoka badeba ya butu batutu bakoti mpo batia biso qualité. Mama boni motif ebele boye baliaki ya bango na natali kosala bino mbabula nde tokomi associé ya lo yo mpo kosenga mbabula na nga jeudi bozalaki mombonda na nga natunaki po oyeba mboka oyo tala napesa bakutala yeba Kongo mama o mboka livraison technique nani ayaki na nani. Mboka ebonga ngo na oloba soki osaleli makambo echange olingi na lopango ozala l'aise, somba mungwa, somba bokali ya limete po kosenga moninga de ya limete elakisi ke nakoti na konti na yo ntango ekobela tianga lipapu oyebaka te nga so osenga limete yeba otie mitif soki biloko ezobela nazwa kaka kantine nakoti koleka na pompi mpo monanga ke napeka limete ngai oyo etuma pa John etinda sani detishi na ngeke pamba yo remboursement bateya yo challenger so opesi te na ndenge pembeni na ndako naka bambwakela lopango balingaka boboto te okoyoka ya lombe ekosa okoyoka osantiki alobeli nga yo ozango pamba yoka ngai ya kitoko napesa babriefing ya schéma oza mboka deuxième mi-temps Kongo ekomi na pente technologie omona te ke bozobala mingi me mabala ezokufa avant. Koma bato ya kala babala te bayaka tofanda ti lelo bawumela bolingo ya kala na ya lelo oyo ya lelo ekomi avancé ebimisi bambongo me réussite eya te. Ya kala ezali lokola négligé ezalaki fondé. 1 bolingo esila na mitema ya bato. 2 mayele ya kovanda na mabala esila. 3 mobali azobalaka po abala nayebi ntina abaleli te so oyoki nga. 4 basi mingi bazokende mabala kimi ne nzala malingi bolingo te alandi mbongo so mobala akomi piaka bolingo esi esili na bano polele so oyoki nga. Mama kobala ya prestige atali film anki abala 20 eza bafilme ezokosa bino banovelas bathéâtre etali bala banani ozali na fasi be totala epi na yango mpe kaka nde ezotinda basi babeba kaka na wana mpe ezotinda basi bakoma bainfidèle na mibali. Mobali akouta mosala, ozotala théâtre, abengi yo ya oboyi kokende mpo nini? Okomi na place ya bien na mobali na novelas, nani aza na valeur? Pourquoi bamama ya kala soki omoni mobali na ye atiki mami mikate, ekolamba mobali atuni ye ti nsima azongeli mikate? Comment comportement wana eza te? Mibali babombaka bino mpona kitoko te, mibali babombaka bino mpona comportement. Sans comportement malamu, okomela na mabala te. Ata oleka nani, okozala miss, okotula lokola vaci. Vaci kitoko elekaka na fiare na ye, azanga libala. Rita bo abotola komikiti ya Rita, bima na bacritère nyonso. Nayoba no clair na vie, fo oyebaka mobali oyo nalingi ye to te. Soki olingi te, obene nalingi na ngai yo te, kosala dépense ya pamba te. Nayoba no clair oyo naloba, kondima nga te. Et puis mobali, soki oza na bacritère ya kobala te, eza baposa ya nzoto, luka ndumba, tika mwana ba ya bato. Mama na mwana mwasi aketala mobali, mobali apresente lokola alingi, soki apesi mokango sisi, bamasi ake peti oyo navani en attendant. Oui, nayokango ebele mpe mibali mpe bayebi nazali kaka na 6 mois na kobwakisa ye. Donc oza mwasi moko ozolina kaka na tanda, lokola aza na mwa bacrise mwana bambongo azomona mike, yo ya kaka mokolo kozwa mbongo achange mwasi. Mais mwasi azokende ideki mobali avi na nga yeyo, okokama kaka epai na libala achangea. Pourquoi? Faiblessité na bino moko. Yango moni mama na oyo bano clair, botalaka, bolanda mbongo te, mobali mpe kokende baposa nzoto te. Cheke mpenza soki olingi to te. Mama na oyo bano clair, moni vie, eh? Mabala à partir ya libala nde ebimisi badega mingi oyo basi bakwei na piège na mibali. Masumu oyo Satan atya ekanga bato mingi na mabala. Libala okosala lisumu te ntango okosi mwana bato, famille na bango bazanga ndeko malonga, mais kolela kaka obebiseli mwana bango banzela mosusu likolo ya ndenge obotisaki mwana okimi. Mobali ake kufa na moto, jeune garçon akufi, eboyeki na age mawa, mais makambo ne koko koma jeune akufi, osundola mwana moko, okima, okokende ata kolanda mwana kara. So omoni fi yango kowolola moto akata ye klasi, yo ofingaka mwasi na bapara babota ye mibali, ata un na yo te, mofingele bapara, moboti bango ko koko bangasoni. Bosala yango na biso na bakisasa yango boyo otambolaka vi na nga molili. Koma jeune abeba boye, omona jeune asemba akenda ndako nganga te, makoma lokola moto ebouja. Koma jeune baningi nyonso bamelaka, mais soki omelika moko, moto ebouge. Balobelaki makambo moko na famille, kotatika mwana ya mbruya ye ona te bino original. Yango moi ntango mwana Kisasa, bajeune mingi bakomi détraqué, babuzo bakotiaka bazangi, bakima bana elandelanda bango, maloba basakasaka ekomi kotambwisa bango motu, bokoseli bamama na bango pa pamba, nzoka etamboleli ma mabe. Très bien, pasteur. Soki oyoki nga original, apesa conseil sérieux: vie sakana nyonso, mais libala te. Libala eza destiné vie mobimba. Soki okoti, bakendaka mbala moko, soki ozongi defi, ekomi erreur. Oyo naloba no clair, yaka tofana nanu. Soki otieka mwasi na ndako, babia yo mokolo kochange mwasi, bato fo bakama e otie mwasi wa wapi? Bongo libala sikoyo bolatani alliance, comment ochange valeur ekoka mosusu? Okomona oboyisi alo volonté, otikali na alliance, molinga osi mwasi mpe pembeni, okotia bana no molunge, okama bana bakolaki mayele ekima, bakoma bibela belokebi, tokufeli baza tokingani. Mpo nini ozokosaka mwasi ya ndako, atiaka motema na yo, mozofente ye baza tala? Omoni mbongo mosusu eboyaka bato, mpo soki ekomeli yo, okobeba 20 yana bamoto mosusu mbongo akozwa te. Soki azwi mbongo na dirige mbongo, mbongo ekoma komema ye. Namona moto aza piaka, aza na respect, ntango azwi mbongo akoma impoli, komaka na mikolo na ye oyo akufa ekoma akufi avant respect na bana. Makambo ya mike kami atauti magasin na ye rangomba, amemoloka bakamion nyonso. Soki osakani mpo opesi confiance, ekobomiso na se tosa lezo lezo vifo ya lezo. E ozomona bajeune pressé, balingi bacorrige bato baya avant, lokola bato baya avant baza bapiakere, bango bapile bango, oleboka toli na bango, bonuna na kote mbongo, bolika bato babonga te, boboyi mikolo na niveau tout. Mokolo mpe soki osi avi azaka piakere, ofingi na ndenge pembeni, sa ya yoka. Mais ntango ocoli, ocoli mpe Nzambe. Comment opesa Nzambe confiance, mikolo ya vi opesi bango respect te? Makambo na aloba nde omonaka babebi surtout ya na bamilie mosusu, bajeune bayokana bamakambo mikolo. Soki bazanga, bakomona motu bayebi te kaka na mbongo, ata asimbi kisi, prêtre tolongolaka yo bamikaba seke boma biso toye ofele, okabela bango se batutaki yo wana, nzoka nde mbongo kote euti, oyebi te. Bajeune ya Kisasa envula trop. Naloba na makambo, soki oyoki ngo original, yango mwani mbongo motoki nde kopesa valeur. Linga otyolama na bato, me kimia eza na motema ke na bana na mwasi tozokende malamu. Oyo akomona mpe tosekaki, me soki na ndako aza à l'aise, c'est ça. Esengo nini nafana na commune kitoko, bobetelanga maboko, me nafuta ndako na kaka, nazonyokoma na bana. Vomi nakende na kote bozofinga, eza salite. Nazofuta mbongo na kimia, bana bazolala, ke moto akoderange aza te. Loi ya vie, alambisi yo soso na lokumu, me botondi te, me bangisi bato na solo. Orolamba no matembele, baoyo me bana balia batonde, tikala mpo batala bavoisin te, owo oboyi. Honneur, ça mérite. Alambaki soso me bana balie na esengo, batondi te na porte bavoisin wo bakoloba eh, bana balambaki soso me lokoso ewuti wa. Nzoka nde mama alambi biloko ya lokumu sa ekoka bana lofundu sa ekonzo apesa makambo ya mike. Tambola na ekenge, boya nzela lofundu ekotisaka cimetière avant okutana via concurrence. Moto ya lofundu aprogresaka bien te. Ntango wana bata humilité jo azalaka simple, bakopeyelaka ye okamaka na simplicité akomi na coin. Eloko ozoboma biso, bokaboli bacamarade oyo atanga piri, oyo atanga te fo moto masa yako alaka na tricot etoko, akola na quartier, bomona ye pamba bolole. Or makambo aza nango ya pembe, soki apesi yo passe, okokoma mpe na briefing. Tuna bato babonga famille te, bacamarade ya malonga te. Atiaki confiance na motu moko, batalaka ti masa afungoli motema ba makambo esimba. Je te dis, vie eza très compliqué. Tala Bible, kote Nzambe alakisa kitoko esimba te, kote alakisa basali nde lokola mabe nde mpasi esimba. Aloba nini? Abraham kolanda kote ndeko nolota alandi te, landa kote oyo. Ntango ndeko nga tali kote ozokende mabanga, nzoka nde kote bomengo ebatami. Oyo batalaki kote tonda bamanga nzela kitoko, nde kote ya danger. Sagesse sa bagarre na vie, okóma na rond point te. Kolingaka nzela eza facilité ti suka te, omona yango somo te. Facilité na vie ebomisaka fin. Lokota mbongo, okolia yango sa contrôle. So otikali moke nde bando tuna nasala kopi nini, mais euti 1000. Koma otunaki te, ntango okomi na se olingi otuna kopi, omata su na 1000. Mais tala moto autaki na kopi, soki akembaki ata nde bebisa dido eframe nakembaki ma nasango buzobeya te, masa na kesu te. Eloko tobongami na to change masa te, kope change nabeti nazwaki 10 $ na passe nakeke beba na lwenge de faux pas parler. Naboyi feti wana, eza feti ya lokumu. Nalambisa ekolo na namela bouteille moko, nalala. Alingaka kobima te, nabatelaka nde ekonzi ebatama mpo nazoswa na pasi challenger nini. Nake mwana fete, bopesi nga de bouteille, mais ntango bokobetela nga maboko, nabimisi 10, napesi nyo oh 10 yango na ndako ekotisa combien de bouteille ya masanga? Kasi evandi wa wana technicien yeba Kongo yo lere feti eleka, feti na porte ya ndako, esengo bana bakola babeta match na place oza, bakomona tata lokumu. Osomba ndako te, motiki bana na affection, mwasi akolona honneur. Mobali na nga soki akufi kaka mpo akufi, me nde alingaki ndako oyo yanga somba ndako. Me namona libala, mobala moto ya mbongo akufi, mwasi azosepela, nazwi kimia. Me bafamille bazoba e tozangi moto ya mbo, me mwasi abi te, nazalaki na libala, nazalaki na jipe, nazalaki mal à l'aise, alatisanga aliasi. Me ta bambanda 30 fete nyonso tokendaka maloko ya lesheki mpo abima na basi nyonso. Esengo libala nini? Apesa babriefing. So oyoki nga, zala na temps, kowelaka te, zala oyo oza. Esimba esimba te, yo te moto osengaki mokili batya kotya koma na Nzambe na yo na kopela moninga faute. Soki omoni olati coupe, baseke na baninga, komipesa faute te. Papa moto alatisaki nga coupe oyo, nakoyoka tata to bino. Alors condition ya vie, Nzambe amemi nga nango, nayoka bino to ye mabene ya goigoi. So nabetaka kope, nazwaka 100 francs, nasukisa fi place naza, nazokamwa yo. Bato ya Kisasa susi eleka, bomengo baningi komobetisa bango mabaku, akolala na susi ya joueur koleka ye moko. Ah, Mbappe akendaki na mercato 200 000 euro, bolole yo. Oh, mosusu akomaka te na niveau oloba toyokaki na badirigeant, fo tolongola ye loko azalaka na ekipe yango membre. Soki alongwe te, turo bokatanga mosapi, bokomona eh. Yo oza na susi koluka lipa ndenge vino kotelema, soki ndovanda makambo etali bato, bachange ye, bakwesa ekipe, bamatisa, bazwa Ligue des champions 30 ya yo nini ta bolole oyo. Mama nga likolo ya bale nalalaka te, sekanga na eloko mosusu mpo na Real to Basa. En tout cas nalalaka te nga, soki toponi naliaka te. Bolole orolobake soki natamboli na vie esimbi te, nazalaka mal à l'aise ya kowela nde Real. Baza ebele baleki envoûtement na domination. Est ce que moto abesi kotalisa ataka ngai te? Amikabi mbeka ya kotala oka force vie, akabeli bato vie, atikala na makambo ya bato, apointaka musique ebimaki, musicien asalaki boye, ye nde sujet monoko, ni journaliste ni kingani. Likambo ekoleka boye, ye aofana na place ya bato, batie bute ya masanga, atiki makambo na ye, bandi makambo ya bato. Or bato azobeta masolo na bango, bazoprogresse. Yo kosala vie na yo te, ndeko na nga, naoloba no clair. Ye place aza, soki abeti lisolo ya bato te, omona lokola ayebani te. Batondi Kisasa, je te dis, oroyeba nayeli nini ana bimi ntongo ti poko, journée ezokufa, nakozwela wa wapi enga Kongo e mama. Bato bakoma neti nga, nakipaka te mama, nga na nazwi te, nekipe ya bato. Ah, ata mfutema yango mama, nga ata nazalaka aveugle, atikaka na matoi, nakokipe makambo ya bato te, mpo aveugle amona ata oza biyokayoka. Boliko na bano polele. Salela vie mayele. Tokomi na l'heure ofo yokaka mawa lifante oyo naza na ye. Nga moko nde naza awa. Age so tokomi na 2025 ekozala ndenge nini? Ti na 2027. Eh, nazalaka na modèle oyo te, na changer ba données. Po modèle na okende so Nzambe abomi nga te nakosambwa. Po nde na vivaka na calcul oyo nazomonaka eza yango te. Nalingi babetelaka nga maboko me na kati na mpenza nango te. So tokomi na 2027 tala, banda ko checker, tala petit wana. Asalaki nini a progresser? Tala oyo wana, ah, kopi nakosala te. Zonga mayele, okomonaka nzela okobima. Nzambe atikaka te soki ozwi conscience, akofungola yo ba porte. Mabe na biso to negligeaka tout, toyaka kondima makambo tout kaka na piaka. Simbisaka ya 10 $, 20, susu opesaka ya 50 nde akomi impoli. Komanke bato na bamaso babombaki na lere ya piaka oyo bakabelaki ba 500, akokosa bango na otala moto anzoka akemela masanga, akoya na ntongo na masolo akwiti, akosi oka bamelisaki nzoka ye moto apanzaki ye. Me bamasa kako bakembaka na ye, akabela bango 10 000 francs, mais so akomi piaka ye kaka pa na bango bakabela susi shimboki batala ebele te na oyo bano polele ondimanga te. Mama naoloba no polele, ye soki azwi aluki bakamarade mosusu, soki azangi aye kotala bapilo babombaka ye, akoya na masolo akomikitisa kobeta masolo baninga balingaka mpe comprendre bango bakabela ye. Politiki mpena ndenge eza lokola masi alingaka politiki, nabeta politiki mpo alemba motema apesa nga 500, mais ntango nakobeta kopi na ndenge na azali 10 $ na wangani masa na kini baza tala. Soki oyoki nga, soki okobima zoba na modele ya bakamarade ya boye, yo nde ozokwya na perte, bakosisi yo mbongo likolo ya bolole pa pamba. Kanga poche fra main, nga mpe eza te, fo tuna yango yo bamesako ka bamesako bakabelako mbongo te, fo yeba pokoma mayele, luka mayele. Kolo mokili aza na boboto, mais eza makambo so akolimbisaka te, neti Satan akolimbisamaka jamais. Yo mpe na makambo mosusu tiela yango mire, boboto na eluka ya Nzambe te. Ntango ozwi te, kozwa kofavere te, kozanga na yo kaka bato opesaka 100 francs bakotyolo noki. Keba na moto abimaka lukaka 100 francs, mokolo kokwea kaka bato ande bakowolola yo comme si bakipaka te, me batya koka bazela kokwea bango baloba lokola obimaka na ba 100 francs, babangaka koloba mpo okopimela bango. Omonaka te soki ozwi 100 francs to obima be bafandaka nye, eza te bawangani babombelo na kifunda, mokolo kokwea bakobimiselo nyonso. Oyo aza na matoi, Nzambe apambola. Merci beaucoup, là c'est Pasteur John, donc j'espère que mateya oyo ekoti epesi mwa makasi. En tout cas bocommenter soki vraiment bosepeli na émission, bocommenter, bolike, bopartage l'émission. Pasteur John, mwa mot gentil mpona chaîne na biso Concept TV. Te, bosabonne massivement na Concept TV, vraiment na bi balandi bosabonne. Mateya bokozwa wapi? Wana nde mateya ezotinda baconvocation, mais nazoteya bino original version oyo bokocomprendre ke Nzambe te yo moko na vie. So Nzambe alingaki yo te na biyo mosala nde ozokufa. Ebele balakisa mosapi, bazela liwa na yo, bakokufa. Oza bafinga oyo piakere na kikuku, lelo ozalaka kaka, me bango bato bafinga oyo badaya mpo oyebake Nzambe alingi yo zala. Mabe na yo oyo kosala otiki yango lobi ozopesa vie congé, nzoka nde kolemba mpe ezoya mpe pembeni. Naloba no clair, katela vie corne avant nzala eya abimisa nzoto na moi. Ntango okutana 100 francs, ntango nzala ekoya orembourse, so otayela bato bakoloba e tala akoso. Naloba nini? Naza na ebela koloba me na mawa. En tout cas kanda nalobi, bosabonne massivement na chaîne na biso Concept TV, Concept Touch, Concept Touch TV, bosabonne massivement. Kande nalobi, numéro nanga boyebi, plus 243 84 75 18 112. Tous les bato bazali bachallenger ya tola pete, Nzambe apambola, nalela bino tout fort. Nakanisi Eric Manzaka base, Papa Emmanuel Miyuna, batika yo na Ohio, napesi mbote na Pati Iluka, sans oublier Seimo oyo aza na conseil le 22 na Maluku, batika yo les grands challengers mwana poto oyo tokozalazala biso tu. Nakanisi titre na nzembo kutu kitoko ezobeta mikolo na ba YouTube, ebebaka soki obeti na YouTube okoti okotali okomona vraiment yo moko mpe Cynthia wumela. Petit nanga moko Dani aolanda biso, alelo makasi lobi akomelenga singa oyo ya bapasteur John Boni, tokende na yo nake komona ye Dani ndenge aolanda biso. Te kitoko, bambote ne place azali. Dani wumela, tolela bino tout fort. Nsima bili tozalaki na Levi le King, batika yo. Donc tola pete base oyo nazofungola babranche sérieux, soki tola pete calcul base retourné, article 1 bar 02. Mikolo so olingi oréussir, koma 0 0 abima chiffre moko banégligeaka ye partout, mais ye nde azalaka nécessaire ntango makambo nyonso. 1 na 9, soki obeti tolo ofingi 0, oyeba kopino ebebi po kote kokenda te esimbi, mpo bapesa valeur fo ba 0 baya na nsima mpo bapesa chiffre na oki kilo. Très bien. Nzambe apambola. Merci beaucoup. Là, c'était Pasteur John Esposa. Kanesa bino ke awa toyaka na ba actualité, toyaka na makambo ya bien ndenge oyo eleka na ba réseaux sociaux. Dani ndenge omoni Pasteur John ayebisaka okende oyamba ye malgré oraté. Donc s'abonner awa parce que awa obakomona Pasteur John en tout cas air nyonso ndenge olingelaka. Là, j'ai dit un grand merci à papa et maman Babi, couple Milan toujours hein, Babi concept tatu nde makambo équipe mobimba levu l'équipe na nsima caméra. Merci mpona image kitoko. Fenek Mokonzi Babi Cordon Alex, yo nde makambo. Donc bosabonner, bopartageaka bémission, ekosala biso vraiment kitoko. Jevi Kankonde Babi mwana suka aliaka nde mingi. Lovi Bila Mbambi wana copine nanga à partir ya Cape Town Babi, bino kuna toujours base solide. Dorcas la fille noire, Ton Fumu Polino Babi grand garçon toujours, Amsa Chimbalanga papa na Kipulu. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement parce que awa bokozala jamais dessus. Ndenge kaka nalobaki, soki Nzambe azongi te, tokutana prochainement. Bisous, bye.